Tokutani na bino, eza leki na bino, mwana na bino, ndeko na bino Kiyika. Bamessage botindaki te na ntina video oyo eza bien sûr, ezalaki ya biloko tobandaka raisonne. Merci bino tokoza kuna nano. Nzambe abatela bino, aprotege bino na situation nyonso ezoleka kuna. En tout cas, nayebi te, par la grâce de Dieu tout va bien. Eloko na balobaka kaka ezali sango ya mawa, liwa. Donc liwa eza nzela na biso nyonso, biso nyonso tokokufa, eza nzela ya motu moko te. Donc tobotamaka mpe tokufaka. Lelo ezalaki ntango mama na biso aboti biso, azongisaki molimo ne epai ya Nzambe. Donc tozwaki, totutisamaki, mais tellement toyebi ke eza nzela na biso nyonso, tobotama mpe tokufaka, tozongisaki kaka nkembo mpa Nzambe, lokumu ezonga mpa na ye na mai nyonso ezoleka. Mpona kozala mokuse, mpona azala molai te. Donc na bino bato boza kuna, bandeko na ngai nyonso, babeau frère ya pros bo réseau, na bandeko nyonso boza kuna, en tout cas wana eza bandeko na bino, wana eza mama na bino akufi. Nayebi ke boza na temps ya koplanifie makambo nyonso mpo bokende kokunda mama. En tout cas, nasengi kimia, kimia pene ezala na bino nyonso. Makambo wana eleka na kimia, eleka na boboto. Tolingi baconfusion te, o biloko mosusu ya mike mike. Nayebi ke lolenge bozalaka, eleka très bien par la grâce de Dieu. Donc ya mingi ya koloba eza te. Bosungana, botya loboko, bosimba loboko na loboko mpo makambo nyonso eleka bien. Maloba mowei atikelaki biso abike bolingo. Donc nayebi ke ezali par la grâce de Dieu. Ye moto apesaka mpe ye moto azwaka. Donc ekomaki ntango ya mama akufi nde biso bato etikali toprépare mpe bafutur na biso bien, vie na biso. Moko tokufa, toluka mpe tokende nzela ya malamu na kovivre ya mama na biso. Nayebi ke en tout cas molimo neke pema na kimia, po aza mama moko boboto, azalaki mama moko exemplaire na tout, même na libota na ye, na société. Par rapport azalaki bien na bato, témoignage eza ya bien. Donc nayebi ke place mama na ke molimo ne mpenza eza na maboko ya Nzambe, aofanda na kimia, mpe biso mpe totikali tozala na kimia. Ya mingi akoloba eza te. Eloko na ngai alobaka yango wana. En tout cas, Nzambe abatela biso. So mpe bato toza awa, tokolekisaka makambo yango ndenge Nzambe akosimba mitema na biso. Tozosengaka kimia ezala kati na biso mpe awa po nyonso eleka bien. À la grâce de Dieu, moi je crois que tout va bien, eleka nango na kimia, eloko moko mabe ezala te. Donc Nzambe apambola biso. Bandeko nyonso boza kuna, bopesana loboko na loboko. Loboko mosapi moko esukola elongi te, mais soki esangani, osukula elongi à l'aise. Merci. Nzambe apesaki biso mama mpe azwi mokano na ye, esalami. Biso boye tokolona eloko koloba te, tozongisi kaka merci. Osalaka makambo oyo elingi yo, soki olingi osala, nani apekisa yo e? Pema oyo ya bomoi yopesaki mama Sofi, olingaki ya kufa mpe okamati yango yo moko, yo moko opesaki, mpe yo nde obotoli. Ah, nakoloba lisusu nini? Tika nkembo ezonga na yo. Merci, Nzambe apambola bino. Bye bye. Mama, naa na pasi ya kosala video oyo. Na obungisi mama oyo alaki chere mingi na vie na ngai, mais lokola liwa eza mokano ya Nzambe, nabi Nzambe azwa lokumu. Esengo na ngai ezali ke mama oyebaki Nzambe, olakisaki biso mpe nzela ya Nzambe. Donc lokola olakisa biso nzela ya Nzambe, yango nabi Nzambe afungola banzela na yo, Nzambe ayamba molimo na yo na kimia. Nayebi ke eza mpasi, tosololaki na yo boye te, olakaki biso tokomonana, mais koyoka sango ke oza lisusu te na bomoi, otiki biso mpasi na motema, mama. Otiki nga mpasi na motema, otiki nga mpasi na motema, moza toujours na motema na nga. Nakotikala kooblie yo ta mokolo moko te na vie na ngai ya motuya oyo olakisi biso nzela Nzambe. Olukaki Nzambe na bambula, ozosimba nga na loboko tokende luka elongi ya Nzambe. Oyebaki ntina. Nzambe apambola yo, Nzambe ayambo na kimia mama. Oyo eza nzela ya mutu nyonso, me Nzambe abatela yo e place ozali. Yoka kolela na nga mwana iki naki pasi mama, Nzambe apambola yo, otiki biso na D'abord nakumisi Nzambe parce que aza malamu. To remercier na moment oyo ye accorde biso sous sa faveur. Nalingi koloba mpo na ndimi na ngai. Naleli yango. Naleli na le passé. Ça fait mal. Tu étais une femme de valeur, une femme de prière. Ezalaki na mokolo moko te oyo nga nabengaki yo ozangaki kobanda na nga na prière. Tu me manques. Tu me manques vraiment beaucoup. Quand j'appelle, nayoki vraiment te, ça fait mal. Tu resteras toujours dans mon cœur. Tu es gravé à jamais dans mon cœur. Que ton nom repose en paix. Bisous. Au revoir, Coco. Ah, Coco. Au revoir, mon exemple. Tu es une servante de Dieu. On ne dirait pas que tu étais. Tu as laissé à nous ton exemple. Je raconterai de toi à mes enfants. Ah, koko na nga kitoko. Mama Sophie. La mère de ma mère. Au revoir, Coco. On t'oublierai jamais. T'oublierai jamais, Coco. Tu es dans nos cœurs. On t'aimerait toujours. Merci pour tout, Coco. Merci pour ton amour. Merci pour ta beauté que tu nous as transmis. Au revoir, Coco. Au revoir. Je veux juste te remercier parce que je ne savais pas que le jour de mon coutume, c'était le dernier jour. Et le premier jour de te voir. Je me dis souvent si je savais moi c'était le dernier jour. Je sais pas. Je sais pas. Mais je te dis merci. Car tu nous as honorés. Moi, je dis c'est ma bénédiction. Oui, c'est ma bénédiction parce que tu as pu te déplacer pour être là le jour de ma note. Bonjour à toute ma famille Tembele, c'est moi votre fille Chili Kumeso. Naye kosala petit témoignage mpona ma grande mère koko Sophie. Na ndenge tozalaki na ye, azalaki moto moko malamu, abandaki koteyanga mingi nzela Nzambe, abandi kolinga saleté te. Koko na ngai vraiment azalaki vraiment moto moko ya bien mpona ngai, abandaki kolinga te nalala nzala. En plus koko na ngai alingaki mosuni mingi, anda kolinga soki makolo ya ndunda ngai fo nalamba, mais so mosuni mona koko tikanga nalamba, ye kaka moto akolinga alamba. Non, elle était vraiment une bonne personne pour moi. Abandaki kolinga te ngai nazala navanda mawa. Non, elle était vraiment une bonne personne te. Banda olinga bato, anda oteya bato mingi nzela ya Nzambe. Nzambe ayamba ye na kimia ke. Sali video mpona koko na ngai Sophie oyo auti otika biso. Toza na mpasi mingi na mitema biso bakoko na ye. Nzambe akokisi mokano na ye, azwi molimo na ye, akende kopema na kimia, comme si nde atikeli biso mpe kaka message. Totika bolingo, bolingo pe kaka e continue kaka toujours. Nalingaki yo pe nako continue kaka kolinga yo. Ozali koko moko malamu mpo na biso. Na Nzambe akokisi mokano na ye. Tongo opema na kimia koko Sophie. My name, bienvenue, and today I'll be talking about, I'll make a statement about my grandma who passed away, Koko Sophie. When we used to go to her house, she will save us sweets, she will give us money. We missed her a lot, she missed us. When we saw her again, she cried. We cried, she loved us a lot and we did. May her soul rest in peace. Thank you. Nayaki so na ye tout le temps. Quand je demandais un truc, il réfléchit même pas. Alopesanga tout ça, oteka ba mbwingi, ba wangi, là, tout ça. Là, je sais, mon père, il était encore en Angola. Mais bon, Coco, tokobosana yo te. Tu resteras toujours na mitema na biso. Et epesa biso force toute la famille, surtout nos parents, surtout papa et ba tantine, epesa biso force. Qui ndenge biso totikali tozala toujours bolingo, tozala toujours unis, tozala toujours la même famille, ndenge yo olingaki toujours tozala famille bongo. Nzambe abatela ayamba yo na kimia, biso mpe pesa biso kimia. Merci, merci beaucoup Coco Sophie, merci beaucoup. Je t'aime beaucoup. Topesi Nzambe merci oyo apesaki biso mama pe a decide azua mama. Tolobi lokumu ezonga epa Nzambe po mama na biso ayebaki ye, ayambaki ye lokola Nkolo pe Mobikisi. Mama azalaki koloba heure nionso tokangama na Nzambe pe tozala bomoko. Na kokangama na Nzambe ba problème nionso ekokomela biso, Nzambe akozala solution. Na kozala bomoko ata problème eza monene ndenge nini, tango tokosangana likambo wana ekokoma mokie. Merci. Mom was the only person who could pray for us over the phone. She knew God and she knew the power of prayer. The Bible said that blessed are those who die in the Lord. Amen. Because their actions will follow them. So though we are crying, but at the same time, we are rejoicing because we know that Mom is in good hand. She has done a lot for the establishment of God's kingdom in this world. And we know that God is busy rewarding her. Bro. Hi, my name is Noah, and I'm here to talk about my grandma who recently passed away. Coco was a strong, independent woman. She loved to read the Bible, and she also loved to sing praise and worship songs. My grandma taught me how to read the Bible, and she also taught me Bible scriptures. My grandma also taught me how important God is in our lives and why we need him to go far in this world that we live in. My grandma was always there to take care of us when my mother wasn't. R.I.P. Grandma. Love you. Never forgotten. Toza na deux choses na vie, tobotamaka, tokufaka, toza na choix te. Eza mutuka tomati, destination akiti na re na ye akei, po atikali c'est bon. Biso totikali, chance na biso mpe po totikali na mokili, totaye nzela malamu oyo olakisaka biso. Et puis eloko moko otikeli biso oyo totikali nango na vie, ti baoyo bakoya nsima tokoyebisaka bango bakoko oyo bayo bakongolo oyo na yo. Hello, my name is Samuel. I'm here today to give a brief statement about my grandma, Sophie Mbala. My grandma was a loving and kind person. Anytime my mom wasn't available, she was there for me. When I was young, I was scared to sleep on my own, but she was there to comfort me. I always felt safe around her. My grandma was a God-fearing woman. She was always following Christ any way she could. She loved us. She loved us with all her heart, and so did I. She was one of the most generous and kind-hearted persons to ever be in my life. May her soul rest in peace. You will never be forgotten. Love you. Hello, my name is Grace. I'm here to speak about my grandma. Coco made me feel special because she took care of me every day. I love her so much and I miss her every day. She was so kind and loving to me. Whenever I sang or danced for her, I made her smile, which filled me with joy. She is one of the most amazing person in the world. May you rest in peace. I love you, Coco. Eza pasi, pasi mama, okoka te, mama eza pasi, mama na ngai, nasouvenir ebele mama, nakanisi ekomisa bomoi na makasi osalaka pasi, basouvenir ebele mama mpona yo, mama mpona basouvenir ebele. Mama ozaka bokilo na ngai te. Mama ozaka mama na ngai. Mama ozaka mama na ngai mama. Mama kelo pema na kimia. Kelo pema na kimia. Tungisami mingi mpona mpasi ya mokongo mama. Tungisami mingi. Monyokwami mingi na mokongo wana. Mpasi na motema. Mpasi na motema mama. Basofi na ngai. Basofi na ngai. Nakanisaki ata mokolo moko mama na ya komona yo. Ntango tozosolola ngai bi mama. Okufa te tika na oya omona yo. Lobi mama merci. Tika maloba yango ekokisama. Mama maloba yango ekokisami te namoni yo te mama. Mama namoni yo te. Nzambe azwi bomoi na yo. Tika oyo lopema na kimia. Oyo lopema na kimia mama. Mpo na ngai, au lieu de 20 ans, j'ai reçu que une année de grâce. Nzambe alongoli 19 ans. Ça c'est le vrai témoignage mpo na mère na ngai. Nzambe alongoli 19 ans mpo na diamant. Nasali une année, nazwi surtout na sortie na ngai. J'étais en tôle, faut nasala en tôle 10, 20 ans de prison de 84 à 2000, 2004. Mais Dieu m'a fait grâce. 19 ekei grâce à cette dame, grâce à cette maman. Tala grandeur ya foi oyo mama na ngai yango abi na ye na Nzambe ya grace niongo na ye nafutaki nanu te, nafuta yango sous quand? Eloko na kosenga kaka merci. Nakomi na foto na nga kuna, nakomi na emblème na nga na kotya na mesa. Mvumbi Sofia. Obrigado maman Londres. Donc maman oyo nasengi kaka merci. Naza na eloko su nakoloba su te merci yango nakomi na portugais obrigado maman mai akende apema. Elle a vaincu, elle a fini sa course avec succès. Parfait. Et c'est pour cela heure moko nakotalaka baleki na ngai, nakotala Julia, nakotala Mado, nakotala Helène. Nazo pambola mama ndenge atikela nga ba mama na nga misatu wana, naza pe na baleki na nga mibali bambala bazali bato ba. Opesi ngai kimia ya solo, ebongi nakumisa bonene bwa yo Nzambe na manso osali mpo ya nga ozwa. Ozwa na yo lokumu Nzambe, elongo na Yesu mwana wa yo, na bolingo bwa Elimo Santu. Ozwa na yo lokumu Nzambe, elongo na Yesu mwana wa yo, na bolingo bwa Elimo Santu. Mbala mingi nazangaki Nzambe, otali ngai na ngolu, opesi ngai makabo ebele, mabongi matondi ngai mwana bolamu mpe epai yo, maso nazwi yo maboko ma yo ozwa. Ozwa na yo lokumu Nzambe, elongo na Yesu mwana wa yo, na bolingo bwa Elimo Santu. Ozwa na yo lokumu Nzambe, elongo na Yesu mwana wa yo, na bolingo bwa Elimo Santu. Na mitambo ya mokili mpe makama, Nzambe obateli ngai mwana wa yo, bomoi bwa ngai ose Nzambe ezali se elembo ya ngolu, ngasi mpe bolingo bwa yo ozwa. Ozwa na yo lokumu Nzambe,